bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous êtes connecté. Merci à la communauté 3D4 Production TV Mobimba. On a intérêt au besoin accordé à l'émission Nabiso, les artères de Kinshasa. Les artères de Kinshasa, mon colalelo, et Kola Sabino, les derniers travaux dans Centre culturel et des arts d'Afrique centrale. Oyo, les arts, la commune et à Kasavubu, plus précisément dans le quartier Salongo. Bokota. Vous s'abonner, vous partager, vous liker. Centre culturel, déjà entre Boulevard Triomphal na Avenue de la Victoire, Sayo na Asosa. Bokota. Tobandi vidéo na biso awa na croisement ya avenue du Palais du Peuple na Wileri na ngambo ya Limwala. Centre culturel des arts et Afrique centrale, et dans la commune ya Kasavubu. Bana kave bozawa pi bokota. Vous s'abonner, vous partager, vous liker. Vidéo na biso lelo ekozala basé na ngambo ya commune ya Kasavubu. Bana Kasavubu boza wapi bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza liboso Palais du Peuple, ndenge boko komona ngo kabali solo isa sangna moninga ya Yesu yakala yo Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ah, tu es dans le boulevard Triomphal. Boulevard Triomphal, les Obanda. Na Pongabi na 24 wana nyonso boulevard Triomphal. Centre culturel yango wana na ngambo ya Kasavubu. Awa po tozwa yango bien tokatisi na ngambo ya Lingwala. Nde bokoki komona yango. Il a déjà fait prêt.
kala mingi te inauguration. Awa toza liboso ya palais du peuple. Koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye biso batutu ikotosa nzambe. Palais du peuple yango yo na commune ya Lingwala, bana Lingwala, bomona palais du peuple na bino botika kala ya moyo. Toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Bokota, bo s'abonner, bo partager. Boulevard Triomphal ya moyo. Boulevard Triomphal. Centre culturel est dans la commune à Kasavubu, entre boulevard Triomphal na avenue de la Victoire, Sayo na Asosa. Den boko komona ngo yango wana. Na gauche na biso ya centre culturel eza nde Asosa. Soki okeyi na droite suka nango eza nde Sayo. Liboso awa toza na boulevard Triomphal na sima nango nde avenue de la Victoire. Na ngambu na biso nde quartier Salongo ya Kasavubu yango wana. Centre culturel eza na quartier Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili c'est tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bientôt ina ekolongwa na ville, ekolongwa na croisement ya commerce na flambeau ekoya nde awa entrée nango yango oyo eza entrée ya ina ndenge bomoni bakomi Institut National des Arts yango wana ekozala esika moko na centre culturel. Bokota
À droite, na biso immeuble à territorial. Immeuble à territorial, il y a la place Tembe na Tembe. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Lelo, tu es Kolakisabino, centre culturel et des arts d'Afrique, la commune de Kassavubu. À la parole, nous êtes tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato ikoto sanzambe kala biso bato masumuleleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi. Merci na communauté 3 hectares production TV Mobimba. Na soutien na bino, na ba like na bino, na ba commentaire, na ba partage. Yango ezo motiver biso po tosalela bino lisusu plus. Merci. Na ba oyo na ba s'abonner te, bo s'abonner. Ya ba lisolo kaka ndenge tolobaka. Omoni quartier na bino te. Linga biso tokozonga toya kolakisa yo pe epa na bino. Awa tokomi na croisement ya boulevard Triomphal na Sayo, entrée ya Sayo yango wana. Na mopanzi na biso à droite eza nde musée national. Awa ezokatisa na ngambo oyo nde basali terrain ya basket. Sayo yango oyo na croisement ya Sayo na Triomphal. Centre culturel et des arts d'Afrique centrale yango oyo Bokota tolobi eza na eza délimité par les avenues Victoire,
Boulevard Triomphal, avenue Asosa, na avenue Sayo. Beaucoup s'abonner, beau partager, beau liker, Kabali Solo. Et ça, c'est mon moninga, na moni quartier na biso. Na moni commune na biso na 3 états production TV. Na ekokoma awa Lokoma contrai sans kutala sima o Yeso yo Yesu zongana yo Oluka Baboye Ya Yesu yakana yo Ipambole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que awa toza kaka liboso nango na nsima na yango nde avenue de la Victoire liboso boye toza na Triomphal. Koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toikoto sanzambe kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi On a déjà battu pour l'inauguration. Allée du peuple, il y a moi. Alors, tous les bosso à palais du peuple. Plus loin, arène à Yangwana. Arène est dans un croisement à boulevard Triomphal, na avenue des Huileries.
nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé yaya masula kobangolaka motema ye yesu yakana yo vraimen koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye mopanzi oyo nyonso basi balongoli deja batole ndenge bokokomona yango un coup de main ya suka mpona inauguration awa toza na boulevard triomphal tozozonga nango vers Asosa tokende kolakisa bino mpe mopanzi ya Victoire. surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire awa tokomi na croisement ya boulevard triomphal na Asosa. tokozwa Asosa tokende Victoire po tolakisa bino nsima ya centre culturel et des arts d'Afrique centrale. Tolobi non le na biso kuna eza arena. ya yesu yakala yo lipangole Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Croisement Victoire Asosa yango oyo awa toza na rond-point Kinkwanza. Point Kinkwanza yango oyo tozwi Victoire tokende kolakisa bino centre culturel oyo tokende kolakisa bino nsima ya centre culturel.
Bokota, vous s'abonner, vous partager. Olongwe à Sosa, Tozu Victoire, et même Liso Sayo. Sayo, Sitani Mitogola Tchabino, Sima et à centre culturel. Ah ouais, tu es en ciment, le centre culturel. Ah ouais, sur Victoire. Vérification des écritures avec le pasteur Godin Poel. Azan a raison. Là, on a venu de la Victoire, donc on est vers Sayo. TV za radio te, Kabali solo, oyo tozana sima ya ina. Sima ya ina yango oyo. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé ya. Ah, masula kobangola kamotema ye. Mosali na Nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Merci parce que vous avez qui est belé à Kolanda vidéo de Bissau Mokola Lelo. Et à qui Kolachabino centre culturel. Oyo ezana croisement ya Sayo triomphal Victoire na Sosa. Soki Yesu azongi te tokutani na vidéo mosusu. Bon week-end chez vous. Hypocrisie, la gâte comme un gros pas.